Oui, en tout cas, merci beaucoup na ba diaspora nyonso tout oyo bolingaka na vie Njora. Boyebi ngai bien, Kisi Njora, Kisi Njora, zano zano ize mwana nazika na motu. Boyebi nde boyedanga po te esila. Ezalaka mpasi nalia mbongo ya motu na bapasi ya boye. Bopesaka kaka confiance nde bopesaka ngai. Ize aza petit frère na ngai, nazalaka na ye nde bomoni ye awa ndenge eza na kati awa ebimisaka elmo batofina. Vraiment asouffraka na badouleur. Il faut toluka bambongo, tokende hôpital epa dauphin mpo douleur esila, mpo banettoye yango. Yango tolelaka lisungi, moto vraiment akoyedaka biso ata na bambongo bapassement wana, ata ya mokie. Neti lelo la patrona abina ntanga mpe akombone te. La patrona awuti awa na ndako na nga, apesi ye mwa 50, mwa passement oyo akisa badouleur, ekosali vraiment bien. Mwana mbala aza kosouffrir, vraiment mwana mbala aza kosouffrir. Bomoni ndenge ezosala tala ino yaka ezoya ekota motu ntina liso, eza kotambola ye lakisa na tolo, donc ezobota ize, donc ezobota. Ndenge nakola, yango mpe ezokola. Ndenge mpe nga nakola, ebanda ya moke me. Nga nayebi ke bandaka moke kaka nde toomona moke, tozobeta bale na Saint Robert awa sikoyo. Esalaka mpasi te, eswaka te, eloko te, kaka boye ezokola. Nga mpe nakola mbula na mbula kaka. Na nde badouleur wana batofela nde banettoyaka yango. Mwa bapansima, mwa kisi kokuta na lesi mikolo naolala te butu nyonso. Il faut bimisama, ezosenye bamakila, il faut nasukola bachapeau butu moi, naolala te, ezoderange. Bakibisanga kuna ndako mpona mama so amoni azokoka te, ezokita se okita ta nde ezosala boye te. Motu ebetaka motu bakisi so nakutana dermatologue mpe alingaka monoko te, asengaka mwa mpo apesa bakisi oyo nasukola nango. Faut batiela mwa mbongo wana bosukanga mna naleli mpa na bino na maloba koloba te. Bino mwasi bomoni deya likambo ya koloba mnanga na nango te, esaleka mitema na bino na conscience mpe bosunga ngai namna na eloko te, ata bapasima ya kolia kotonda bafanda eza biloko ya pasi. En tout cas, ndenge aza boye, aza mpe na telefone te. Motu nyonso to aza na besoin atindela ye telefone, otindeli ye bo bakosolaka na ye moko. Aza leki na bino, aza ndeko na bino, aza mwana na bino, aza petit frère na ngai. Oyo alingi abenga ye, akobenga epa na ngai. Oyo akabela ye mbongo, opesi nga na kopesa ye, asengi yo merci. Obengi na imo na video, omoni ke ah, natindaki $200 yango oyo, Kisi Nzoka apasi ngai na imo. Ngai alinga tosala makambo bongo, monde ekomi ya imo. Otindi mbongo na yo, oinsiste, nabengeli yo ize. Ize azali, tova na balabala moko, omona na imo. Papa Nono Lichumba, olingaka ngai mingi, motema ma Christine, maître Blaise Bekwa ye, Jean Jacques Pagna ya Robi Vwemba, Junior Mundele, nde ozoya bongo bakisa badouleur, esalaka bien vraiment. Boyede mona eza awa, eza ntina mokongo, esuki awa kaka na tolo, na loboko. Olakisama ekuzi loboko lisusu. Bomoni vraiment boyede, ekosala bien. Je vous aime tous, nalingaka bino mingi. Oyo aza mwana nga, oyo mpena mopeti. Oyo sere na ngai, soki eloko ezali, bopesi epape na ye, akomisela ngai. Nakopesa ye. Bapekisaka mpe mpo telefone na ekuti adi esalaka bien te. So likambo bopesi ye, asalaka te, asalaka batindaki yango mpe apesi ngai. Mais sikoyo il faut ozalaka mpe kaka na telefone, opesaka ata mabaya, ata Fabrice asimbelaka yo. Soki bato babengi, Fabrice ayambeli yo. Donc oyo mpa kozwa telefone, botindeli ye kaka. Allez, allez, merci beaucoup, vie Nzoka na bino. Ti la patronne, namoni vraiment wana posa ya kosuka leki na yo. Nzambe apambola, abakisela yo volonté ozwi. Bato nyonso bazala nango, esuka kaka na ngai te, osalisa mpe bato bakozala na nsima na ngai. En tout cas, merci beaucoup, vie Nzoka na bino. Babengaka nga mama sociale, vie Nzoka, mama sociale. Oyo pati mabaya apesa ngai, mama sociale, tokosunga ye. Allez.